naza inondé na bilamba ndako ya erekosa ndako ya erekosa bolike botielanga ba j'aime. Je suis la maman de Stéphano, je suis née à Kelekelo, je suis la RTNC à ma page, je suis la maman de Stéphano. Affaire Karine Evi qui coule. Naye parce que rendre vérité moi naye na moni ba message na yo, je t'aime bébé, merci beaucoup. En tout cas, voilà la photo, il y a un faux compte, mais apparemment tu es quelqu'un de bien et honnête. Bandeko, namoni ba message na bino, ba bengi ngai, batu nyonso, Evi, Karine, famille Evi, ya Karine, ba camarades, ba chinois, batu nyonso. Mais c'est maintenant qui vraiment trop busy parce que à part ma internet, nga na teka kana pe bilo nanga, nous avons préparé bilo nanga so ka caméra mekyo baluka na ndako era. Bilambe tonzi afona kanga bilo pona bandotinda pona ba fête ya babonani na ye na likambu ya Evi na Karine bande ko bele bobengi nga nene ya petisa Karine kuna pe nene ya ozoka susi na ngai te olingaka ngai te eza vi na ngai kuna pe Evi nene ya Karine ke très loin et tout. Mais bande qu'on a roya, pour réfléchir. Bateau ose ko expliquer bango ba problème na yo. Bon tu nga ba j'aime na Facebook, s'il vous plaît, bata Facebook, bon tu ba j'aime tout ça na problème ni. Bata Facebook connexion ça m'a bien pour tu ba j'aime te. Bon tu nga ba j'aime s'il vous plaît, bata Facebook. Bon tu vas j'aime bien ma connexion ça madame Deni. Oh, bata TikTok dans la comme la combien 4700 j'aime. Mais bien moi toi dans 50 j'aime. Tu besoin de prendre na tout ça bambanda. Oh, bambanda na TikTok pour c'est na Facebook pour se désabonner. Quand si pour tu vas j'aime te na Facebook ba j'aime ça raté. So ba j'aime ça te live vendre bien te na TikTok comme na 5000 j'aime. Mais na Facebook na même pas na 30. Bandeko Karine camarade nanga silama oza na justification batu nyonso c'est la justification wana batu nyonso expliquer bango ba problème ya famille na yo ba mususu ba na problème koleka yo mutu na vie azaka na façon na ye ya ko réagir devant problème mais ekoki chama ina vino c'est bon. Na yo na Evi bota la intérêt à moi na bino Karine na yebisa ki on a privé mutoko linga ko le conriete zate mobalo leka moi na leka te nga na vanda kaka nga na Stéphane tozaka 3 te na ndako na tozaka nga na Stéphane na sonu ya te na sonu ya kaka so Stéphane a ki classe pona Stéphane to kuswana akopesa nga ba jeter 1000 fois akoboya ke na maman 1000 fois to kuswana akokanisa nga be nimi na journée mo kanisa nga mata 30 fois je ne m'ennuie pas ananzela ya Evi nzamba pesi yo cadeau eleki ba cadeau nyonso eza mwana yo mwana za bénédiction o eloko pesa resengo na vie koleka mwana za te na Evi simbité tala passe à autre chose. Evi aza infidèle, oui. Evi a trompé yo, oui. C'est vrai. Evi a présenté Karine Batoussou Oyo, a présenté le rôle à camarade. Après Karine a découvert que Bazaka moi c'est dans mobile. Oui. Non, côté l'éviter, Evi a se comporté ma belle. Mais la femme sage bâtit sa maison. Bayaka ko régler ma problème ma famille na réseaux sociaux té. Réseaux sociaux et puis ça la solution té. Bateau moi ça li banda ndaye baka moi sanda. Medi à réussir kunaye. Azako travailler dans ma faux compte. Eh Evi aboya, tu t'es laissé emporter. Tu sais que depuis début et locaux, j'étais pas d'accord ya
au ça la live ou dans les réseaux sociaux. Mais comme il fallait qu'on se défoule. 1, 2, 3 lives, c'est bon. Evie respecter Karine pour na Henrietta. Na Soline Evie na tongo. Même si Evie. Yo mutoza na sima parce que Karine a reconnaître na ba maloba batou parce que ceux qui na sinenga na na Karine na yebi batik na yebi façon de parler na ye. Et Karine a retrouvé façon de parler à Evie na balito bo sele ba live. Na Soline Evie na tongo na tunie yango. Nebisi Evie. Ebisinga nini ya Moura finga mama nanga. Moura finga famille nanga. Pona za kizengi, pona ke kopesa moura matière. Nebisi okoki kopesa ngo moura directement te. Mais peut-être que zo sola na bato yo, bazo memela moura. Parce que Karine pas a bête te, azo retrouver ma mususu ezaki ya binomi balé kaka. Azo retrouver yango. Donc oto yebisa moura te, mais ozo yebisa mutu oyo azo komise la moura à l'instant. Parce que nga Evie mutabando nga makama bonga tika ozana numéro éviter nga na lobango baka meiba la camarade nga baza ba camarade nga te. To sola kana Evie à travers Karine. Et Evie mutu aye vers nga. Tant que comme sur la pona makambo nga pe na komo benga ye pas zo benga nga. Mais une fois na ki moura lobi nene atika na ko benga Evie a ozonga te. Nga so na benga Evie eza ou Evie a benga nga eza pona bazonga na te. Nazo yebisa bango ba kala intérêt ya mwana. Photo tika bana baza ba innocente ou ba innocent. Toki ko koti sa boti na nga ba j'aime to ba mbanda te si surtout bino bata ya Facebook. Boti na ba j'aime. Makambu o ezobima o munga zobimisa munoko na ye 6 sur 10 c'est vrai eza makambo ezolele kanaki malgré munga azobatisa ba pilipili na ba mungwa na yebisi Evie na tongo o ozo solo na mutu oyo azo yebisa munga directement parce que Karine azo retrouver façon de parler na makambo munga azolo. Karine, tu avais raison. Mais tu commences à perdre ma pédale. Naro bercé yote. Naro na live te pone biso ke to finga Evie. Wana na linga côté. So na sali yango na linga côté. Et puis j'ai nazo aider yote. Protège ta fille. Toza ba bantou, toza ba africain. Eza ba fille oyo. Parce que tu te dis, tu te dis pas, parce que on dit mais là qui Evie. Tu t'es investi dans Bolingo. Dans Bolingo, parce que investi à quand dans Bomoté. Tu t'es investi moralement. Oui, bah qui est au long on a d'après nous y fouté là, parce que on a qui vont vendre dans d'après nous na libala. Au tel qui bilo on y so on a qui bilo ko anaka o mbeto la la kalate o la la ngoli susu. Qui tu vendre la kalate o la la ngona d'après na libala. Tout ça, ils ont zayo na mutu. Mais il y a des femmes qui ont foutu la mobile classe. Ba famille na ye. Ba lokeli mobile musala. Et mobile wana décevoir ya bali eti. Tu t'es investi, oui, je te comprends. Mais calme-toi. On peut perdre raison à cause de trop parler. Il faut savoir que bon barabo soto ya famille. Mamba famille ba itala raté. Oh on les a vu des couples na yo. Bazo désorienté yo. Pas ba moura et consort. Ba on se servir na maloba no ba cause na 4% ya histoire. Et puis ba comme ko se servir na maloba no po ba yaka. La preuve, tant bon so yo ça live bango nyoso ba ye. To ze na to yo kai après bango ba ye.
Et puis, ça montre beaucoup de temps na mokili. Au bout de temps, éviter. Et puis, bato mususu o bozoloba Karine, o bato bazoloba na été. Oh maman biso azara oloba biso bana to fingisa ba parents. Maman Charlotte azoloba. Mais avant d'anda komona Karine te. Donc Karine on sa ba live na maman Charlotte avant d'anda komona yete. Nga on a camarade ni avant d'anda komona Karine te. Des fois pe na zali banda les cas bato ba benganga biso pa ndimi ayambi na téléphone. Asengi na kosenga e kosenga na ko obligé yete. Parce que ça mwana nga te toza baninga na ko obligé te. Ce que ça façon na hier ko se sentir à l'aise. Mais et comme on commande trop sur dans lobby que c'est bon Karine ça la ka live. Non ça a voté. Moi dès le début j'étais pas d'accord il y a ba live oh. Parce que batouana oh baza ko yo comme na faux compte, baza qui na faux compte. Au formula qui porte ma chérie. Au formula porte. Baba te met na faux compte parce que bakoka ko affronter yo te. Baba te met na faux compte, bakoka ko affronter yo te. Au servir bango na plateau. Au kokisi posa motema na bango. Ba pousser yo. Ba tout jamais beaucoup manipuler yo Karine. Et puis hein, ma chérie, n'aime que YouTube, réseaux sociaux c'est scope na yo. Et si cause la mbongo. Mutoko yate abinisa yo. Mais na vie babimara ba gagnaka à tout moment te. Il faut savoir un moment perdre pour la bonne cause. Qu'est-ce qu'il y a là-bas? Dans la vie, des fois, faut accepter qu'on perdre pour la bonne cause. Dans les réseaux sociaux, bato baboya bango bazé belé. Et na bato basunga mibali ba uti pe mboka mususu bakoti ti bapoto mobala ngo baboya azonge mwasi na kala. To ça pe ba live to chrétien pe. Silama. C'est bon. Oh yoza liba no. Yona evi. Bo fingana. Nde bo salelo. Bozo na mwana. Ensemble. Oza wana. Vi na bino mokimba. Na nyonso o bo sala. Bocha intérêt ya mwana bino liboso. Et ça très important. Mwana za ya mama. Mama mutabate la mwana za papa te. Preuve ne mwana soka baby azala mwana mama. Papa yaka tango mwana bongaka. Ça ne sert à rien du tout. Va là-bas. Bon tu n'as pas j'aime ta TikTok, bon tu as pas j'aime, bon tu as ta Facebook, bah comme les cabinets, bah ta Facebook, bon tu as j'aime, toi binemité. Moi nazaya maman. C'est pas facile. Eza facilité. Pour likamba mutu, eza rappelle quand moi likamba mutu, eza bien né au loba parce que biso nyonso peut te kuta na baku. Mubatu nyonso be baza awa. So ba bete lo pe maso na bango. Mususu kuto mona o kanisa yo grave. Nzoka nge ya mususu kutu yo moko mona tandenge yo bandate. Ba gérer makambo vie des familles na réseaux sociaux te. Réseaux sociaux. Ezo boma bino ka koboma. Biso nyonso to fingaka, biso nyonso to lobaka. C'est calmer camarade nanga. Ozo kende trop loin. Tu as raison, mais au fur et à mesure ozo loba, ozo perdre raison. Parce que oza tellement nakanda, tant ozo loba, ozo se contrôler sous-souté. Na makambo oh il fallait pas loba. Ozoloba oyebi koko soit likam ba secret fo ezalaka evi na part na yo j'espère que
olanda yango oza na live oyo tobenganga na kati ojire mpa nanga mille une fois ke Medi aza mwasi na yo te olobi mpa nanga mille une fois ke Medi aza makangu na yo te mais batonton na yo nga naza hypocrite te na olika na nsima mokongo te tonton souri na bino moto aconfirmaki mpa Karine ke Medi oyaki na Medi Belgique na tonton Christian oza mobali yeba ko protéger ata pa Karine te ozalaki na Solange mabe Solange impoli Solange ndumba Solange aye ko tromper yo okomi na Christelle atikaka ozala mwasi no te ezalaki ka un coup Christelle impoli Christelle mabe yo malamu lelo yo na Karine impoli a respecta côté yo malamu non j'en vais travailler na 4 mois so ozwa bongisa bisaleli kindumba mobali nde balobaka kindumba mobali ekontaka te oui mais mobali alingi mwasi na ye akosala en sorte que mwasi nakanga ye te na kindumba na ye eya na mibali baba ndumba koleka mais batia ba discipline batia ba limite batia ba respect osukisi kindumba te po mibala bandumba koleko baza mais basalaka en sorte que mère a parlé mère obezana ba homme mari obima non na ye mais donc ye mo na biso ko mère oyoka te ko mère soupçonner sili omoni respect wana mobali mutachango parce que qu'on se le dise ozalaki commettre imprudence ya ba ndemi bali bozala soki bolingi botia mwasi mosusu na mbeto okoma obetele mabe ya mwasi na ndako ntango ozala kotobetela makangu na yo mambo ya Karine bango basali yango bafaux compte bazoya baoloba et Karine de sa part a géré situation pas trop bien. Bosilama. Botala intérêt eux a commun entre vous et ça Henrietta. Beaucoup ensemble étaient. Beaucoup la moine. Moi beaucoup la moine. Na respect. Na papa moine na to tchaba limite. Ko ça la boité pour pousser nga te parce que déjà beaucoup sont même pas devant moi. Parents sont na papa moi devant moi na te. En réalité na bo mona azo comprendre makambo nyonso zo yeba. Yango na bana msusu. Botia ba j'aime, soit exacté pour j'aime exacté. Ce qui botia j'aime na Facebook na TikTok et revendre. Soit exacté pour j'aime exacté. O j'aime te okoyoka te. Evie, tu n'as pas considéré ta femme. Nde batum sous loba que oyaki vengeance. Admettons qu'il y a vengeance parce que le cœur de l'homme c'est Dieu au a son ramoté manaba rien moto. Si c'est vrai qu'il y a vengeance au réussir kunao. J'espère que tant qu'il y a vengeance, vous avez que beaucoup matin zem. Au moins les accords. Moi naza vie na yo mobimba. Motema na to yebite. Peut-être pe oyaki vengeance ya solo na ndenge Karine à côté la ravienne qui est papimbo madimna kayo. Soko oyaki vengeance, bravo. Au réussir kunayo. Maintenant tu peux aller calmement.
au réussir kuna yo bravo Evi na tiango soki si na conditionnel parce que na yebité soko yaki vengeance te et que sali que yona Karine bo se mettre d'accord te ba comportement na bino mais li pas les ara na ba rose ezaka na rose te ezaka pe na bépine la preuve fleur rose ezaka na nzube fleur rose ezongala likolo bino mibale je vais vous dire que bino mibale bozalaki sage te parce que mobali aza maître ya ndako mobali evi otikali ozala maître te va komitia na place na ya maître ya ndako botala intérêt qui est Henrietta moi je m'en fous de vous deux mais bosa mwana bino passe boki kozala ensemble te boki oboyana mais bo garder ba respect lelo les paroles ne s'envolent plus na mokili ya lelo bato basala ba bêtises il y a 20 ans il y a 30 ans réseaux sociaux ezala raté mais biso ba bêtises na biso bana biso bomona ngo est-ce que vous avez une justification un jour on peut s'en Henrietta parce que bino nyonso boza na tort bino nyonso mibale Evi tu n'as pas aidé Karine tu l'as pas aidé parce que oyebaki yo moko mesanisaki otikela ke téléphone na yo moko opesaka code na yo bosimbanaka ba téléphone ozosala yango expressement akangaka yo kaka to ezala koza oubli to erreur parce que soki nga nayebi ke mobali nanga simba téléphone nanga bokutanaka oyaka chaque week-end ata na nzela na avion ata mikolo mosusu oyaka na bisi okoki kobanda koefase bilo no nyonso ou yango koto bato bazomona oke ondiko oyaki vengeance et oluki obimi okomisa Karine ntina suka po yo se laver obima lokwa obima propre na histoire yango parce que mobali monte chaque semaine Karine akangaka o na likambo osungi mpe ete osungi ete parce que oyaka soki soit ozwi avion soki poza une heure avion oko effacer makambo osalaki oko supprimer ou au moment où osali makambo noko supprimer mais chaque samedi otondisi motema na ye Karine encore suko se contrôler te encaisser trop parce que c'est anormal oza mokolo ya Karine mais oyebi ke moi nga na yebi ke moi si nanga simba téléphone nanga ngai na pekisa Karine ko simba téléphone nga oh non bon na manzo matisa bato na TikTok hein mais s'il te plaît ah déjà ba nanga ba finga te ah pa nanga olo bozo réfléchir donc pour nanga ça ne sert plus à rien boquet trop loin allons ndeko fongola micro loba nao boquet trop loin bo dépasser ma borne mouraza lokuta Karine moura comme ko manipuler yo preuve ane moura ye na bébé o eza Henrietta te Porto Rico croit en amour, oui, na 4% sur 6. Ce qui a dit moura vraiment sur le banco, ça c'est faux. Mais comme ça moura le c'est vrai.
Mais na matisi no 2 personnes bolobi bokiti ndeko fongola micro lobo kita so bono kiti so lobo kita po baninga musu ba matati. Allô, oyo kanga? Oui, na yo kiosiko. Bonjour, Boni. Bien. Yeah. Eza waraba. Ah, waraba la lion, bonio. Okaba suste. Ça va. Loba. Bébé la nga. Azabi okaba suste loba. Eh, nene aboni kosambu sanga tina. Boni boy. Eh. En tout cas, la CPL Sali live, non? Toujours très intelligente, très sage. Vraiment, ça fait mal en tant que biso toza na mabala, c'est un autre monde. Ça fait vraiment très mal. Comme on a que moi, si moi si à souffrir bongo, bien qu'elle va un peu trop loin, mais bon les maladies, beaucoup si bas conseil à se calmer. Je crois que c'est bon, comme tu l'as dit, c'est bon maintenant à se calmer. Et puis à Zamabé, vous faites jusque-là toujours comprendre la pété. Ezaki mission, tout Ezaki mission. Comme tu viens de le dire vraiment, on a la même chose. Ndeni muntu bako kanga ou mais ou face à Kati. Ils ont trop de points d'interrogation. Na minute pe na mona ba mura ba peta sune luka olubati ba olinga balandela kama luba ya Karine. Après ndenge ya usa ba live, bango ba ya kubalusa ngona ba langage na bango. Nzamba sungaye apisa kimia azala calme. Elle est allée trop loin à tout type d'aborder ma casse. Nga kuna mami se kitakinga mais bon na ebike na yebeke yuzana uzuluba. Na yebeke uzana uzuluba parce que na yebi onduzala maele mama Stéphano oyiba pe maele na biso bato bandu. Donc bon aider botika été assez calme penza mais evi libala nene ya libala eza pasi komona mobali so sama baboye bolingo kuta ezala lisusu. Ok, merci Wara. Toujours mutu mususu po baninga mususu pe ba mataka yo kita nao ndeko sina soko toloba. OK. Ouais, po baninga mususu pe ba mata. Soki to benga ngo vengeance. Mais evi vengeance nao est tombé ma bébé tikio na mwana. Allô Sina. Allô? Et bon. Donc non landa par bateau. Ndeko Sina esoko koloba te kitala maitsa bato mususu s'il te plaît. Allô? Oui, allô. Bonjour. Bonjour. On est à la CPL Makas no Mati Singalelo. Moi à la Chine ya tanga. C'est pas mal. Dans ce cas, mais je voulais donner mon point d'avis par rapport à ma rambouille et pas mal. En tout cas, vous comprendre, c'est un choc. Madame Mati, on a un examen à qui ça me dit. Elle m'a remballé. On a dit, la rose, ma casse, il y a des fleurs, il y a des pétales, banda. So, côté, so, on a monté, on peut le voir, on a tant de pour avoir imagine, au Kandi, on remballe infidèle au moment où assez au cas, ça lui fait un accident pour ce que vous apprendre qu'à ça aller dans ma cam, à aller à Bassi, à Rénanaye, tout y est baraté. Ce qu'on a beaucoup de plate, à un bête hôpital, de ce qu'on va apprendre, il va vous bamba, n'a pas bien à you. Mais tu comment tu fandi, hein, tu fandi, pas me quitter mon thème. Ati qu'on fait ça bas zozo matière. Ok, merci. Matière pour la vision. Ok, merci. Ok, ok, Tanao. Donc, pour dire que, Evie, ce qu'on a dans le coin Yomoko, moi je te crois sur parole. Le coin Yomoko répété pendant que, aux autres soit dans ta réseau sociaux, Yomoko répété pendant que, au cours soit dans ma moté. Va arrêter la clim, s'il te plaît. S'il te plaît. Au cours soit dans ma moté. Mais, ce qu'on a dans le bateau, aux obétés dans ma solo. Ou, bah, je me famille, bah, ça a bimisa matière. Toi, bah, ninga na yo.
s'il vous plaît, Silama. Botalata, Henrietta. Binomi Balé, na Karine, na Evi. Bochamai na vino. Bochamai pon Henrietta. Ata pon na binote. Oh, Nico Kitate, c'est bon. Chacun de vous a sa vie na ye. Oh, atali na ngambu na ye, oh, atali na ngambu na ye. Mais moi na. Donc c'est ça. En tout cas, na tuni Evi question au batubo au coma. Na tuni ngabi Evi, tu peux faire quelque chose au coma, ta au coma. On s'est l'homme pour calmer la situation et il y a on s'est l'envoûté. À cause ça l'envoûté parce que hier a une na réseaux sociaux que Karine était na réseaux sociaux. Donc hier déjà tout à liboso à Salakango na Mamba Carmen. Mais des infos ça l'envoûté en tout cas dans le biné les lots avant live et via ça live nanga. Il sera clairement que à cause de la yangote. Pourquoi on s'en a raison na yé à payer ça parce que Karine monte dans les réseaux sociaux. Naïm c'est non Karine te monte dans les réseaux sociaux. Ma faux compte déjà bazaki ko koma. Bazaki ko koma la yé ya wana ya boyaki alobi non ya za moi sanda. Il fallait qu'il y ait une bombe sanitaire foyer. Il fallait qu'il y ait une différence entre les balles et les réseaux sociaux. Karine a un problème. Et celle où Karine a un problème, et ça manque de respect à Evi. Il y a qui t'a déjà l'oba quitté. Et bon, qui ça, vous n'avez dit? Qui y en a? C'est le problème au Karine, on a évité ça, manque de respect. On a Karine, Evi a manqué de respect. Au pesa vrai. Parce que Moutouba Bando Kamaka, à tout moment, une infidélité. Et Black King, le baba qui t'a mbali en souba matin. Ok. Est-ce que okoki kopekisa kaka ba live bon toyebi ke zo soit ezo déranger au moins le problème ezali azo yoka ba makambo nyonso ya ye libanda ya munde zo pousser ye aya ko pouvoir se défendre Olandi azo yoka ba maloba oyo il fallait pas épima ezo bima libande pas ba adversaire dès loko ezo déranger mais yo loko lozala na ye pepe solo la kana ekitisa kai bon ye azo ya koloba ozo mona bato ba ko pesa faute parce que ba ko pesa faute or que y a za raison dans l'histoire oh y a za raison mais koloba na ba vérité mususu ezo bazo tuka e po apimisaka oui donc tuka bazo ya koloba bazo forcer e po apimisaka et c'est qu'on fait dans la asale la sagesse na a garder raison na ye yo solo la kana e pesa ka un conseil yezo sala pasi mais encourager ye kaka fortifier ye po ba ko komisa tina suka ayo bibisa ba makambo mususu oyo il fallait pas maman ozolanda. Voilà, yo solo la kana pesa ke ba conseil. OK, merci. Kita no ndeko. Kiana loba poto mai sape ba ndeko mususu. Oui, bonjour Néné. Bonjour. Oui, en fait, nga ina loba na Evi. Evi, franchement, aza a décevoir ngai vraiment na batu nyonso. On peut loba te ke Karine mutaya ki na on réseaux sociaux. Eza copine na yo, mutaya na on réseaux sociaux. Azo bata manasima. Il faut appeler les chiens par son nom. Ce qui copine noya kana moté makapunde pepi maté. Mais je vais la répondre à tout monde quand on a tout ni Evi mis une fois soit zo bingana medi. Evi a géré les même na mutu ya bana na nyo somi baleke azo bimana medi te. Donc Amubali akosi azo bimana ino. Mais le problème qui est là qui est makamufi wana zo sala Evi azo bombango. Mais azo bimisande ya Karine, c'est ça qui est énervant. Puis on a les canastima à contacter bateau. Mais et puis azo le bango tazo baka de Karine azo bima bonso. Et ça c'est pas bien. Il faut protéger moi sinon. Ni loko na il faut protéger de moi sinon, protéger moi sinon été. Aki ko le baté que ça Karine non, ils sont sur tout monde, to fanda na réseaux sociaux, to moni muto na ba matière wana, to moni.
faut pas qu'il condamne sa femme. Et quand il a condamné fille au bazana, il m'a condamné fille au bazana, c'est ça qui fait mal. A condamné des cas. C'est ça qui fait mal au fait. C'est son problème. Mais le problème est que Aïe va me protéger moi aussi. Aïe va dire qu'à les lots Karim Bazate, mais nous suspose à bon. C'est mon ami bon, qui c'était. Bocha ba j'aime ba de quoi TikTok, ba de quoi Facebook, bocha ba j'aime. Ouais, le gars. Ok, Asilama, c'est bon. Mais Bisoka Moutou, oh, à vivre ma camarade doit comprendre Karim. Ce n'est pas vivre ma doit comprendre. Mais c'est bon. Ok, merci. Ok, ndeko kita mais ça peut ndeko mususu. Merci. Ok. Ndeko fera la micro loba. Po na ma ça ndeko mususu. Bonjour. Bonjour. Loba. En fait, ce que Karine a zo sala ba benga ngo une goutte de trop. Ozomona nene ba benga ngo une goutte de trop. Toyebi makambo Karine a encaissé tellement et puis quand Evie a zo loba que Karine on t'a mis on a réseaux sociaux il y a qu'on se justifier mais c'est pas bien en fait. Parce que tout le monde dit tout que des banques a mis photo à Medji, Karine a une photo à Medji. Même si Karine a ébattu l'histoire en haut depuis Kala, Chikala Koloba Makamba médité. Dans Makamba ya tout ce que Karine a dit à le but que Ngana évite aux âmes même n'a pas problème. Mais et puis mi coutu na réseaux sociaux té, ba moura moto ba utiliser quand ta parole wala pour la ba luka matière c'est Medji moto à qu'est-ce que comment na ba moura pour la bimi sango abim sango Karine moto mabe. Tous na réseaux sociaux biso tout Karine a Chikala qui comme ma histoire wana awate. C'est faux et archi faux. Bango moto ba ti photo ba komo tuka Karine abimisa ba ti photo mais du moment Karine a vu que yaki makamba vrai amanda peka su ana mota ko défendre été akufa na souci na kati motema et bon makanene ya et bon c'est vrai qu'elle commence à abuser c'est vrai mais elle devait se libérer un moment à se oh ya ça les a ko se libérer parce que c'était une goutte de trop manque à respect et quoi qu'on continue té évi aux conscient jamais on dit ma wanga maki Karine peka na mama moi no ka nengo wanga mikota ya quelques yona meji bobimakate meji pas zobata meji pas zobata akoloba que akoloba ba moi que vous allez comme moi c'est mobali asa zobapete et puis Karine a soli pena mobali ya meji mobali meji pas confirmer makamuna bino donc ozo sala les a ko se victimiser obimisa Karine mabe azala kane motama be depuis kala mais un moment donné pour pesa moi la moisson na kimia 2 minutes botika pe bo pesa kimia asa moto hein un jour on la mukamunta ça les dépression na kati ata kona bana. C'est pas normal. Ok, merci Ndeko Kita. Mais Ndeko Moussous pas ma tapo bato baza ebele. Bato ba le maman comme qu'est-ce qu'il y a? Assieds-toi là-bas, on va voir ton pipi ici. Allô Ndeko Christina Loba. Ndeko Christina et Loba te. Ala kiti ça Christina on a kiti so penza. Donc, en fait, c'est ça. Moi, on a Evina Karine. Oui, allô? Bonjour. Bonjour. On a gagné. On a gagné, ah, ok. Mais ça va c'est ma ça, mais ça va conseil il y a pas Evina Karine. Karine, oui, qui est trop. Oyebi ke na kolaka na auto na privé oyebi nyonso oyo nayebisa yo moi mama libala eza komba mutu moko te na minito akomona pasi oyo aza na ete ato gani ato lobi moi mama oyebi nebe mama pasa na ngai kari silama eleka evi oyebi nebe comme mon pauvre nyonso oyo eleka na mo na ngai soki likambo ke oyaki pour la vengeance je suis pas d'accord avec ça nayebi comment oseyemiliaka mpe mingi yo moko mpona karika aza kari na seni mabe okitaka na oyo kaka okita wana mobali continue kaka chemin na yo soki omoni esimba nango te okanga wana dans le bien mais okangisa mwana bino omoboti nayebi koza na live ya nene ya okangisa mwana omoboti parce que yo pe evi quand tu que non ce qui balobi que non yo kolinga yebaka yo pe vino pe ebebino parce que yo obwanga na no basi maman mo po alo pe obaki no olinga no yo te ayaka kaka boyi kaka te pe obe okolinga obwanga nebe kaka
boka conseil dans le barak pour internet papa et vie mon boss tana donc mon bal dans un mot pas parole ba comment internet ya oyo ya na internet ça va bêtise yo mo ko na kati oyebi makambo kali na tala malama kari to ya motombola ngo direct nda ya c'est ça ma bête nda ya ngo malama évite tombola ngo makambo c'est ici là ata nini oyo nyama lawo de bele kari pa evi oyebi kari yupo yebi oyo evi de bele boy bien bele boy il est important au tala moi na ndiko boti fou na ndiko boti ba yimili ya kibino awa pour ba la té ba la ti boy tala ndiko pour ça là combat donc vous êtes comment bien et dit pour ça na bino comment toi télé bino ka boy pour c'est le na bino nene na kati na ko na lika ok merci ok PM la patronne bonjour. Bonjour Néné, ça va bien? Ouais, ça va bien. En fait, quand on a le papou na carré, les bosso ezaki ke azaki sita bota gate boy. Le loba tuna so ba loba ke Karine azaki sita abota te. Le loba mona so ba komi ko confesser awa ke non abota. Ona nga elo nga na munaka mutu nyosa ko kita yo. Mutu nyosa ko tika yo, mutu nyosa ko abandonner mais mwana oyo boti. Ah tika ote ya. Awana bona biso. Tellement que azalaki yemoko wandoko luka mwana un jour nde bato bafinga ye lelo nzambe abamboli ye azwi mwana na ye evi azala te Karine atala mwana na ye abatela mwana na ye azala na ye c'est tout bato nyonso bakabona soki esimbi te atikala na mwana na ye azwi bénéfice na ye lelo nzambe abamboli atala ta lipamboli wana oyo eleki nyonso ipambola mwana eleki nyonso eleki bamituka eleki héritage nyonso oyo aza na diama azoyeba te donc atika lelo mobali akokende mwana akotikala mwana ne wana akobanda okonsole akozala meilleur ami na ye donc yo nde ozana papa mwana obotani boyeba te soki okabwana to bozalaka mais yo ozala na Stéphane partout okenda mo akosekisa yo mo bozoswana mo bozoseka ozomona teke akonsolaka yo aleki nyonso aleki meme mbongo olukaka na valeur aza héritage ya monene oza nango donc Karine atika abatela mwana na ye aprotege mwana ati kolanda bamuka makolo x wana nde baokei baya kosalaka balive na bango botapote na TikTok na Facebook botapote merci beaucoup ndeko bazali awa bazali bango na internet te bawanga na mpe basi lokola efi donc eza ndenge na ye po mwasi na liboso babota na ye tomona mpe ndenge awanganaka ye tomonaka bavideo eza baaudio eza baebiso etikala iko soki asali yango eza normal totrouvamo normal Karine atela mwana c'est tout. Ok merci allô Divine nakiti na mama ok kita Divine bonjour ouais. Kadi shop loba donc ngana nde aza boye na oui allô Kadi shop bonjour elo mona ndina loba tozala nano bato Karine nango balembi aza motu ata bato bazoloba ke afinga te aloba te asala eloko te donc ye vi na ye ezalaka ke azwi batente moko boye abimisi bango na miso ya bato na suka nango ye avandi nie combien de fois Karine abomi makambo ya kogarde mibali na ye so baosala ye mabe ba ex na ye nyonso abomba ngo ka omona na suka babali kobimisele baaudio makambo asala evi kutu aza motu oyo abongana Karine te na ba ex nyonso Karine abima na bango yaya osilama aza mabe makasi ya sopo Karine alingana mibala pembeli donc bandimo bongo ezwaki ye na otan ya silama kolekisa maloba te bana na mwana kolekisa maloba te c'est pas gentil akokosala ngo te c'est normal moi c'est tout so akoki te fois bimisa ngo po Karine a move on ake na vie mosusu il faut bimisa douleur oui abimisi ekoki oyo c'est bon déjà oyo ebimi ekoki maintenant elle peut passer à autre chose. Ok evi wana akende mpe na fine atika ye parce que azalaka déjà mouvement aza chansa azwa mobala bien oyo ke lobilobi mpe tokoyeba ye c'est tout bakomo olekisa eleki mpe bokoboma motu so akufi te bokomo ondimaki azalaki mwasi malamu c'est pas bien. Ok merci yaya merci. Ok Galiana je t'écoute. Fongola micro Galiana. Bonjour Néné. Bonjour. Galiana d'amour ou to Galiana mususu.
Non, c'est moi. Violana d'abord. Donc, quoi, il y a français, français, t'es. Loba. Non, je vais là, t'inquiète. Non, bien. Au moins, tout ce qui se passe, tout ça. Et ça, en haut, baza pour la nature, na bango et tout. En jimate, et puis, à la bagnose. Mais, déjà, la parole n'a pas ça suffit. Oh, là, je me suis chez mon compte. Pour ça, quelque chose. Parce que, oh, déjà, déjà, quand on a raison, tu l'ingite à perdre raison, parce que, la sakanda, à propos de ça risque d'être pas bon. Oh, puis tu as besoin, et le bête a eu mon gros sel par reproche à thé, au moins, au plus qu'à compter, pour au plus qu'à compter, dans l'enjeu, vraiment, de le défi, en fait. Donc, du coup, au sel par reproche, n'a pas de coup, et on a envie tout fixé à Tikaka, comme ça, parce qu'il a lancé sur live. Non, Karine, s'il te plaît, Sozo, ça ne sert à rien. Soko ko fongo la live, lobela makambu mususu, oza makambu ebele yo sala. Déjà, eza bon nini. Non. Karine yoka. Donc, il faut perdre raison ou qu'on soit raison, et ça on a dit mais gardez parce que aux ara moi si. Lobi mobile nous tous on parle, ma prendre la vie ici la raté. Faut réagir, faut faire quelque chose pour que ça s'arrête là et tout. Mais il y a un yom to aussi ça m'a parce que yom to le bataille mon charge na yo. Moi je sais que tu es capable. Je sais que tu es capable de faire ça en fait. Néné, arrête tout ça là, s'il te plaît, vraiment. Ah ok, merci, je vais faire quelque chose. Fais quelque chose, oui. Fais quelque chose pour abandir déjà, fais quelque chose. Bon, à plus. Ok, à plus. Karine aussi la main, Ozana passi. Ozana. Non, Ozosuka motema. Mais c'est calmé. C'est calmé. Ana live en wap na TikToki. Ana live en wap. Eh. Ana live en wap yo. Aïe, il y a un téléphone. Il y a encore 20 appels. Peut-être qu'il y a un 20e. Alors, il y a un 50e. Aïe, il y a un téléphone. Karine Sila, ma maman. Oh, ils ont vu nos conseils dans matière. Vina yo okoki kosala yango matière te mwana mama. En tout cas na kati bata Facebook pour la bengele na téléphone boya TikTok ezaka na kombo moko nini ya kilo boya TikTok.